Nzambe yo jali, Nzambe nanga, Nzambe nangu ya nyoso. Mana jali kogumba mela yo shilo, lokumo kembo na yo. Nzambe yo jali, Nzambe nanga, Nzambe nangu ya nyoso. Mana jali kogumba mela yo shilo, lokumo kembo na yo. Poete yo jali Nzambe, ole kilikolo na nyonso yawe. Mana jali kogumba mela yo, lokumo kembo na yo. Poete yo jali Nzambe, ole ki satana nangu ya yawe. Mana jali kogumba mela yo, lokumo kembo na yo. Poete yo jali Nzambe, ole ki satana na nyonso yawe. Mana jali kogumba mela yo, lokumo kembo na yo. Nzambe yo jali musungi nanga, Nzambe nangu ya nyoso. Mana jali kogumba mela yo shilo, lokumo kembo na yo. Nzambe yo jali musungi nanga, Nzambe nangu ya nyoso. Mana jali kogumba mela yo shilo, lokumo kembo na yo. Nzambe na bika mwa yo jali Nzambe, ole ki satana nangu ya yawe. Jali kogumba mela yo, lokumo kembo na yo. Nzambe na bika mwa yo jali Nzambe, ole ki satana nangu ya yawe. Mana jali kogumba mela yo, lokumo kembo na yo. Okiti ya bokonzi na yo, Emmanuel ekumela seko. Delivanceur yo yeuti na yo, Yesu nanga ekumela seko. Poete yo jali Nzambe, ole ki satana nangu ya yawe. Mana jali kogumba mela yo, lokumo kembo na yo. Nzambe na bika mwa yo jali Nzambe, ole ki satana na nyonso yawe. Mana jali kogumba mela yo, lokumo kembo na yo. Kiti ya bokonzi na yo, Emmanuel ekumela seko. O delivanso yo euti na yo, Yesu nanga ekumela seko. Poete yo jali Nzambe, ole kilikolo na nyonso yawe. Mana jali kogumba mela yo, lokumo kembo na yo. O Nzambe na bika mwa yo jali Nzambe, ole ki satana na nyonso yawe. Jali kogumba mela yo, lokumo kembo na yo. Bien-aimés dans le Seigneur, c'est le culte du soir, le culte avant de se coucher en paix. Alléluia, bien-aimés dans le Seigneur. Et ces bandits, soient concentrés, bien-aimés dans le Seigneur. Alléluia. Et prends une place idéale. Zala na position malam, mais position malam, et zali position yako fukama. Fukama esika ozali, kozala distraite, yaya kangana nyonso ozali kosala. Quelques minutes pour la gloire de notre Dieu,
tango et belemi, il y a prière agressive du soir avant de se coucher en paix. La prière à ne pas manquer, la prière à ne pas négliger, la prière à ne pas louper, que loupa kayangote, yangote to bandi kwa doreye, soki oye okuti nzembo, soki oye biangote yaya, o bandi kwa doreye naba palavre na yo, naba maloba na yo dekonanga, odela, na kumbo na Yesu banda kwa doreye ensemble mone ya liboso santé po ete oza na santé malamu yango nde okoki kotelema na pokwa lelo kolanda bolembo ya pokwa te tosi tokomi deja 21h pebi ete nzoto esi ebandi kolemba me kolanda chantage ya nzoto te yaya telema ata ya kote soki moni ke oza ya kolemba makasi etelema sokolata misu, hallelujah. Bondela kumisa e pour la santé ou la pesio. Yaya de oyazali foudroyer na cancer na minute to le qui était de konamba. Oyazali na se ya lilita na minute to le qui bangote. Oyazali na ba soin intensif to le qui bangote. Oyazali na ba soin palliatif na minute azo bakomi kozela kaka ke akata motema to le qui bangote. Mais c'est la grâce de Dieu. Merci Seigneur pour la santé. Merci Seigneur notre Dieu. Je te suis infiniment très reconnaissant au mon Dieu pour la santé. Na pourquoi lelo na ya côté de ma paix na peuple na yo papa soki na zaki na santé malamu te na ko ganga boyete na pourquoi lelo de kolanga ikumisa komisa azanzambe monene oya pesi biso santé nzambe oya bateli biso mane mobimba oyo eleki bato bakufi ebele na maladi oyo baya koimpose biso yaya ekumisa ye nzambe oyo aye kokosa biso susu na ane oyo ya sika ndeko nanga haleluya kumisa ye ane ya faveur ya nzambe ane ya grâce ya nzambe. Merci Seigneur notre Dieu pour ta protection. Merci Seigneur notre Dieu. Yaya tozobo de la société abatela biso susu na ane oyo dekolanga e ane oyo papa batela kotika biso te papa batela biso to tomboli yo papa na pourquoi lelo to tomboli yo tozali ko élever kombo ya Yesu. Que le nom de Jésus soit élevé de maintenant et à jamais. Nabanda kuna biso tombola kombo na Yesu. Kombo ya Yesu est remplir ndaku na yo. Alléluia, que la gloire de Dieu descende, que la gloire de Dieu couvre ta maison. Alléluia. Que ton règne vienne, Seigneur. Règne katina bobo nangaye, règne katina ndako, règne na ministère, règne na banana yo papa. Au nom puissant de Jésus. Papa tozobele la ete. Kaka volonté na yo esalema, volonté à kaza esalema te. Au nom puissant de Jésus. Bien-aimé tosengi man ensemble likolo na biso. Que Dieu pardonne-nous, nous sommes tes enfants. Tu n'es pas venu sur cette terre pour nous condamner, mais oyaki ponako justifier biso. Justifier biso. Tu as été offert, alléluia, pour nos offenses, mais tu es ressuscité pour notre justification. Justifier biso. Na pourquoi lelo, elongo na bana na biso, elongo na ba famille na biso, elongo na ba santo nyonso, justifier ba santo nyonso. Au nom puissant de Jésus. Tobele lipe makila. Makila na elonga, papa sokola biso, na makila talo, makila Yesu Kristo, etelema na ndako na yo, na vie na yo, ndeko na tozomela makila oyo, neutraliser ba poison nyonso, ba venin nyonso ya makila mabe, oyo touta nango na bakoko na biso, au nom de Jésus, to melisi pe bana, mais na melisi bana nanga makila, neutraliser ba venin nyonso za ba biloko nyonso, ba sibalia, ezala oyo nyonso bakolia. Oh nom puissant de Jésus, et puissance ya makila, et dans la partage ya moko na moko, et longa pesa likati na makila, et longa Yesu Masia, et accompagner moko na moko, accompagner foyer nyonso ndaku na yo, haya tozobelela elonga, yango tina otoye kopelisela moto ya mabondelo na bandaku na biso, ete elonga pesa na biso, mais seke ezala susu na esika te, elonga balonga kikuna na likolo pona makila, makila o échanger te yango de biso pe tozobelela yango na pokwa lelo na bana na biso moko elonga makila na mbula oyo na vie na biso na reste ya vie na biso na msela ya mokili oyo tozala balongi
nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Au nom de Jésus. Makila na Yesu na banzela nyonso tokotambola. Hey, na tomboli maboko na ngai likolo ma papa purifier, sanctifier maboko na ngai. Hey, Seigneur na makila. Makila et sanctifier maboko. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Et qu'on arrête de dire que la molimo santo ensemble. L'Esprit de Dieu a pas kambanga. Alléluia. Kamba moko na moko. Ministère o na maboko na yo. Banana yo nyonso na maboko na yo. Toi qui fais de tes serviteurs de flamme de feu. A part ça la biso ba flamme de feu. Banana biso ba dans la disciple na yo. Banana biso ba dans la serviteur na yo. Alléluia. Papa zoa contrôle ya vie nanga. Zoa contrôle ya ministère. Zoa contrôle ya banananga. Zoa contrôle ya culte. Oya poko oya lelo. Mori mo santu telema. Omi morisa. Ete ojali zombe. Alléluia papa. Pourquoi lelo programme onyon sona maboko na yo. Du début jusqu'à la fin. Yo de omi morisa. Au nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Bien-aimé dans le Seigneur, acclamons. Acclamons le Seigneur. Il est là. Il est avec nous ce soir. Ende kolangai, kozangate, benga pende komususu, afin que toya, alléluia, toya to pensa moto, bandaku na biso moto pela tola la susu te lokola bapagano. Alléluia. Namiko ya pokwa lelo, ezali wa bino mote Philippe, yango ende kolangai na epete, nakabayo na losambo o, ya, ozali koya ko répondre l'appel ya mutute, mais ya nzambe, yango nde kozanga te soki nano sabona te ndeko na nga abone na yo ndeko na nga. Alléluia. Bopartage bolaike nde lokola oso bandi priere boye soki nano olaikaki te laike sikoyo ndeko na nga soki nano sabona nano te ndeko na nga kala ndenge tozabo osabone me soki mpe oyebi te tuna oyo ayebi alakisa yo ndeko na nga. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, mais tokoki kosilisa te culte na biso ya pokwa lelo sans que totanga maloba na nzambe tokotanga maloba na nzambe na nsima tokokota na prière agressive avant tokende kolala mpe tokotika butu na biso na maboko na nzambe ete nzambe azala na biso elongo. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur, tokotanga maloba na nzambe na pokwa lelo, maloba na bombo, maloba na nguya, maloba oyo esala oyo ezali komonana na oyo ezali komonana te, maloba na nguya. Bien-aimé dans le Seigneur, est-ce que oza na biblia na yo place ozali zwa biblia na yo ndeko na nga? Est-ce que oza na carnet na yo, oza na place ya kokoma po ete okoma mutu oyo ekokanga makambo nyonso te ndeko na nga? Yango nde nzambe azoloba ke peuple na ye ezali détruit mpona kozanga koyeba yango nde mutu ezobomisa yo, yango nde mutu ezobebisa vi na yo. Ndeko na ngai koyeba eutaka na prière te, foi eutaka na prière te, koyeba ezali kouta na maloba na nzambe. Yango nde zala mutu oyo okotangaka maloba na nzambe ntango nyonso, mais avant osimba bible na yo mpona kotanga obondeli ke Seigneur apesanga mayele, Seigneur fongolanga mpe boyebi nayeba maloba na yo nzambe tata. Yango nde maloba na nzambe tokotanga ezali nano po ete elakisa biso nzela na pokwa lelo. Tozotanga nano Colossiens chapitre 3 verset 16 elobi nini na pokwa lelo. Bien-aimé dans le Seigneur, ezali wa exhortation o nazolakisa yo po ete naza na posa ya koforme badisciple, naza na posa ya koforme bato oyo baza na posa ete bamona vi na bango échanger. Yango nde soki bozali kolanda te, yango ndeko na nga okomona ete vi na yo ekobonga te ndeko na nga. Colossiens chapitre 3 verset 16, que la parole de Christ habite parmi vous abondamment. Bien-aimé dans le Seigneur, que loba na nzambe etonda kati na bino evanda ebele. Mais est-ce que yo ozaka na connaissance penza ya parole de Dieu? Pour ceux qui ont na connaissance ya parole de Dieu, mutu akokosa yo azali te ndeko na nga. Yango nde maloba oyo
Et le but était instruisez-vous et exhortez-vous les uns les autres en toute sagesse par des psaumes, par des hymnes, par des cantiques spirituels, chantant à Dieu dans vos cœurs sous l'inspiration de la grâce. Beau s'instruire et lui koloba bozo kutanana mutu bo vandi bozo so la makamba zambe olie ke bo vande la makamba kotonga batu olie ya koloba makamba be ya koloba mabe kara ya baninga yango de makamba ya kofinga yango bo s'exhorter bino na bino mutu o monike moninga asali heureux ou exhorter avec sagesse. Bien-aimé dans le Seigneur, balobi que babaki c'est que par des psaumes, na ba psaume o bo tanga ba psaume de kolanga tala na Biblia et ça na livre mon bimba ba combien ya psaume et zali na importance beaucoup munene par des hymnes na ba hymne o que ezali na ba ezali kati na ba cantique wana na ba cantique spirituel chantant à Dieu dans vos cœurs sous l'inspiration de la grâce de kolanga ce qui ozali ko s'entraîner boye okomona ete makambo eko changer mais yango te ezali maloba oyo esengeli ete totanga na pokwa lelo mais na pokwa lelo maloba na biso ezali na mukanda ya 1 Pierre chapitre 3 tokobanda verset 10 tina verset 12 1 Pierre chapitre 3 verset 10 tina 12. Si quelqu'un en effet veut aimer la vie et voir des jours heureux, qu'il préserve sa langue du mal et ses lèvres de paroles trompeuses, qu'il s'éloigne du mal et fasse le bien, qu'il recherche la paix et la poursuive, car les yeux du Seigneur sont sur le juste et ses oreilles sont attentives à leurs prières. Mais la face du Seigneur est contre ceux qui font le mal. Bien-aimés dans le Seigneur, maloba oyo et naye prêté pour la kolakisake miso na nzambe et talaka et monaka bayenge bele batu o bazali juste et matoi naye ezalaka attentive naba loye lo sambo na bango de konanga mais batu oyo basalaka mabe nzambe azalaka contre bango ete abalisaka bango elongi naye atalaka côté mosusu yango zomona ete ozosala nyonso ozosala ezosimba te mpe ete nzambe apesi yo mokongo ete ozali motu osalaka mabe. Tokateli na verset na biso 10 balobi si quelqu'un en effet veut aimer la vie et voir de jours heureux, soki motu alingi vie alingi ete bongo ya malamu ndeko nanga yango nde makambo ezali kozongisa bato nsima tant que ozali heureux te tant que vie na yo ezali malamu te yango ozomona bato bazali kosala oyo nyonso balingi. Est-ce que mutu moko te azali awa na pokwa lelo oyo ke alingi vie ou bien alingi komona makambo na ye ebonga a vivre des jours heureux? Est-ce que mutu moko te atombola mosapi ake ezali ngai nga naza na posa ya vie na bonga na vivre des jours heureux na tambola la tête haute na tambola pe na esengo na tambola pe na kimia? Soki mutu wana azali na pokwa lelo yoka makambo oyo esengeli osala que cet homme là s'il est là, si cette femme là est là, ce soit qui aime la vie. Nani oyo azolinga vie te nani alinga apasi mutu moko te alinga apasi mais biso tozokende kaka na bapriere tozokende kaka mais tozoyeba formule nini te oyo tokoki kosala po ete epasi esila. Bien-aimé dans le Seigneur, ya liboso nazoyebisa yo ke ndima ela nanu Yesu na bomoi na yo yamba Yesu avanda kati na motema na yo ndeko nanga atako ndenge tozali na pokwa oyo soki osali yango sincèrement na motema na yo ke Seigneur Jésus nabeleli yo vanda kati na motema na ngai awa bazolobela na bato oyo ke beso bandimeli mais yo mutu oyo nani ondimela te oza na église 25 ans yango oza kaka lolenge kaka ozalaka wana nani okutana nanu na Seigneur te eloba eyemba ndeko wana alobi ke je n'ai jamais vu quelqu'un passer près de la croix et rester le même. Mais toi tu es toujours la même. Tu es toujours le même. Donc nani okutana na Yesu te soki elingi otomboki tomboki
soki olingi okende na ekobo okoboki na yo soki olingi ofinga ofingi na yo oza na yo à l'aise na lisumu songolo ofanda donc nano okutana nano na seigneur te yaya soki nano okutana te kokanisa na yo te ke okomi archibishop ke oza na yesu ke okomi soki nani yango oyembaka oza na intercession yango nde oza na yesu non mutu aza na yesu akomaka ekelemo ya sika yo moko kozala témoin ya vie na yo ke ya solo mpenza na changea nazalaka boye te yo moko nano na bayo bazali pembeni na yo bakomona ke ya solo ochangea sikoyo balobi ke mutu wana nango nalobi boye mpo na nini biso tozaba te nazolanse appel oyo na pokwa lelo ke soki mutu moko alingi koyamba yesu na sikoyo ndenge kaka tozoloba boye salaka priere wana sincèrement yaya okofita mbongo te yaya cérémonie moko te toza baokilitise te ke oyo tokoya kovandisa yo oyo tokata yo boye makila na yo te sincèrement na motema na yo wana yaya atako yo oyo so osala déjà 15 ans na église loba ke seigneur napesi yo motema kota na motema na nga vanda po ete lelo tovandi na baeglise na bapagano bango nde bato bazali kobebisa mosala na nzambe okutana na seigneur mokolo nini obelela ete aya kokota na yo na motema na yo mokolo nini yango nde ntango okosala bongo yango nde tozokontinue na bandeko nyonso nyonso bandimela mutu wana soki olingi vi olingi bajour malamu na mokili oyo lolemo que cet homme-là préserve sa langue du mal et ses lèvres de paroles trompeuses, des paroles mensongères. Lokuta na bana nzambe lelo solo ezali lisusu te okosaka mwasi na yo okosaka mobali na yo okosaka baboti na yo okosaka pasteur na yo mosusu kutu bazokende kokosa ntina kati eglize oyokaka ata somo te ndeko na nga lolemo oyo kaka lolemo moko wana moto ezofinga kaka lolemo moko wana moto na kati na buki yaya lolemo kaka moko oyo ntango ekomi na okambo ya politike kofinga ofingi mpona nini po ete motu oyo ozofinga wana aza moto ya tribu na bino te yaya na bareseau sociaux na yo kutu otya pseudonyme otya kombo mosusu kofinga osoloba lolemo bible elobi ke lolemo oyo ezali eloko moke me bakonsidere yango lokola moto okokoya na limeti moke boye opelisa ndako etumbami ya otumba mambala batu na lolemo na yo wana na makambo kutu oyebi te omoni te balobaki te namonaki mpenza nasalaki nakangaki bango mpenza yaya ezala bongo me soki ezali bongo te makala wana ya moto wana ezokoya na mutu na yo moko yaya na likambo oyebi mutu na mokolo te yaya kokosa lolemo na yo te lolemo oyo kisongere eleki na lolemo oyo lolemo lokuta tika lokuta bongisa lolemo na yo ndekolanga ngai te mutu nalobi me batindi ngai nayebisa yo ke soki olingi omona vie na yo meilleur omona bajour meilleur lolemo na yo wana elobaka nini kaka lolemo moko wana osi omona source moko ya mai ebimisa mai ya malamu na mai ya bololo ezalaka te yaya luka obimisa mai ya malamu mpona nzambe tika lokuta Biblie qui s'éloigne du mal efface le bien. Tika kosala mabe dekolanga. Tika kosala mabe soki olingi omona bajour heureux. Tika kosala mabe sala malamu. Yango nde luka kimia na mutu nyonso mpe elanda yango qu'il cherche la paix et la poursuive. Qui va balanda kango dekolanga. Oluka kimia na bana, oluka kimia na mwasi, oluka kimia na mobali. Motomboki ozo donc moto azangi kini aza motomboki amopanzi opanza kaka mabala bato opanza bafamille ya bato opanza okota na famille ya bato okabola mwasi na yo
na bandeko na ye. Okabola mobali na yo na bandeko na ye. Obondela Nzambe ayoka yo. Okabola mobali na yo na mama na bango. Okabola mwasi na yo na mama na bango. Ndeko na Nzambe ayoka losambo na yo. Lokuta luka osala malamu malamu. Osala ba famille malamu. Osala batu nyonso bolamu. Osala mana Nzambe malamu. Osala ba pasteur na yo bolamu. Bolamu luka osala bolamu. Ndeko na ngai malamu nde tika kosala mabe. Ponani était mis sur Nzambe, car les yeux du Seigneur sont sur le juste. Mis sur Nzambe, et l'année na bato baza juste. Ba juste wana, bangonde na l'église bazo mona keo baza ba impudique, baza ba mabe, baza boye, ba mona kakera mabe na bango. Yaya ata ko solo ba keo zali injuste, mais ceux qui osent juste, tambola na yo, na kinga nyonso, était mis sur Nzambe zo mona yo. Ete matoi na Nzambe ezali attentive na losambo na bango. Yaya mutu abangaka Nzambe basakanaka na ye te keba ndeko na nga. Mutu oyo ke tala mwana mwasi kitoko te mpo na Nzambe akangi nzoto na ye aza kutu na mbongo aza na ndako mwanya kotia mibali eza te ke mpo na Nzambe. Sikoyo oyo oya kosakana na ye okomi kofinga ye ke o aza ndumba. Yaya là tu provoques Dieu. Là tu provoques Dieu. Vous avez provoqué la colère de Dieu du colonel. Que jeune fille, 29 ans, 30 ans, 35 ans, 38 ans. Que kaka pon ensemble. Aboyi kosala kinumba. Mais ils ont pas allé sans aucun nom. Azandumba. Yaya. Tu as des problèmes avec Dieu. Tu as des problèmes avec Dieu. Alléluia. Basakana batu ko babanga Nzambe te Nzambe kuto alobi ke Bible elobi ke misu na Yesu luka bango yozo ozali ko discréditer ye ke ya solo pesa oza kanga ki na mubali na mona ki boye na mona ki kote matonge na mibali ya ozo tambula na donc sur le fait ya intercession na bango o moni bazo tambula bango yo mala moko moni ke non azandumba ya Tozo kende wapi bana Nzambe tozonga epai na Nzambe. Mais la face du Seigneur est contre ceux qui font le mal. Yango nde ozomona ba prière na yo Nzambe azoyanola te na kosala mabe oyo osalaka. Yaya nazobelela mutu moko ke salaka kaka bolamu sala malamu yaya. Pesa motema na yo epai na Nzambe. Pesa motema na yo epai na Nzambe ndeko na nga. Misa Nzambe etalaka ba oyo baza juste. Mutu aza juste mutu ayebi ke non. Mutu abangaka Nzambe. Mutu oyo ayebi ke non. Na mokili oyo fo natambola kaka na justice. Na place oyo bakendeke gauche akei gauche. Na place bakendeke droite akei droite. Na makambo Nzambe azali mutu azali kotambola dans la crainte de Dieu. Azali mutu azali kotambola na vie ya sanctification. Mais basakana kana mutu wana te po ete Nzambe azali ko recherche batu ya ndenge wana azomona te. Mais moko wana monani yo okomi ko discréditer ye yaya. Tu aurais des problèmes très sérieux avec Dieu. Tu en as déjà po ete yo nde balakisaka bango mosapi te ba juste ya Nzambe. Alléluia. Yango ndeko na nga tokobanda kozongela matin oyo po ete nani na pokwa lelo tozosukisa awa nani alingi vi malamu avivre des jours ele tombola mosapi na yo place ozali yo wanga yo soki mpe ondimi monoko na yo wana keba na monoko na yo wana okanda kokontrole lolemo na yo avant oloba liloba réfléchir 7 fois et contrôler est-ce que nakosaka ou bien nakosaka te bimisa lokuta na vi na yo ndeko na nga luka bolamu salela yango luka kimia na mutu nyonso pe landela yango ete miso na Nzambe siko ekobanda komona yo baprière na yo Nzambe akozala très attentif na baprière na yo po ete oza juste au nom puissant de Jésus. Merci Seigneur pour ta parole ce soir. Merci pour ete ozali Nzambe. Alléluia, le bel biso na pourquoi alléluia. Que toute la gloire te revienne. Que tout l'honneur te revienne, Seigneur. Car tu es Dieu, en toi il n'y a ni changement ni ombre de variation. Par l'ensemble de alingi biso.
azole alakisa biso lolenge nini tokoki kobonga ye ndeko na ngai. Haleluya ndeko na ngai. Soki olingi obonga monoko na yo, napa natiki lolemo oyo epai na yo. Papa bongisela ngai lolemo oyo Seigneur. Songi ebima te na lolemo oyo. Haleluya nzambe na ngai. Na lolemo oyo lokuta ebima te. Na lolemo oyo napanza te mabala batu. Napanza te bafamille ya batu. Ya opanza famille wana. Osomona te mvali na yo na grand frère na bango bayokalaka lisusu te à cause de toi. Yango de okende na koti jeune ya 45 jours. Kota na yo. Mais tala siko mobali na yo. Na grand frère na ye. Oye na grand sœur na ye. Kaka na mutu na yo bayokalaka te. Luka kimia. Toluka réconciliation na bato nyonso oza na bango problème yaya. Koluka kimia yango wana. Ke grande sœur, belle sœur alimbisanga. Eba toujours kutu kosenga pardon kutu po ete oyeba ke aza nzambe te akokaka kutu kosenga ta pardon te. Yoka kosenga na ya pardon. Soki omoni ke nasalaki mabe limbisanga ekaka. Yaya moto akoyelimbisa yo ndenge nini baloba basenga pardon ndenge wana te. Alléluia, Nzambo, merci Seigneur. Na pesi yo lolemo na ngai papa balula yango. Bongisa yango. Ete lolemo oyo. Ezala pona gloire na yo. Lolemo oyo ezala pona kofinga te. Lolemo ezala pona lokuta te. Lolemo oyo ezali te ke pona kopose batu te. Alléluia. Lolemo eloko muke. Mais eza lokola moto etumuke epanzi etumbi zamba mobimba. Yaya. Alléluia. Alléluia. Osomona wapi source moko ya mai ebimisa mai ya bololo na mai ya malamu. Yaya luka ete Seigneur lolemo na ngai ebimisa mai ya kitoko. Ebimisa maka malamu. Au nom puissant de Jésus, papa na mipesi epai na yo. Papa, tikete nazala mutu ya kimia, pesanga kimia. Nazala mutu ya motema moto te, ya motema na yo moto. Na mwende mutu ezozangisa yo kimia na mobali na yo, na monsi na yo, na ba famille na yo. Oyo kakalika malamu te ndeko na nga. Et la tempérance ezali te kolo pesanga tempérance. La maîtrise de soi, naïva ko se maîtriser devant des circonstances, devant des problèmes. Papa nazala motema moto te tala obundaka ti lelo panzaka biloko ya ndako yaya me ntango ekomi ya priere moto nabuki ezambe sala mopanzi yaya bondele epai na nzambe ete nzambe sunga ngai papa motema na ngai nakoma na maîtrise nayeba kose maîtrise eya okomona bandeko mosusu bakoma akomaka devant des problèmes asekaka na ye bato wana bajuste ya nzambe bango wana nzambe azoluka papa sunga ngai komisa ngai juste na yo nakoma juste bajuste oyo ozoluka wana ngai mpe nakota na liste wana ngai nakota mpe na classe ya bajuste. Halleluya. Ozala juste liboso ya mobali na yo etala ndenge osalaka ntango kaka mobali alinga tinda kaka mwa quelque chose na famille na tala motema na yo ndenge evimbaka wana olobaki oza juste. Soki nano obongisi te ndeko na ngai yango nde nzambe atalaka kaka bajuste. Il est le Dieu qui sonde le rein et le cœur. Ayebi motema na yo wana malamu koleka. Heureux ceux qui ont le cœur pur car ils verront le Seigneur. Papa purifie motema na ngai. Je vais avoir un cœur pur. Ntango tozali kobondela boye ezali po ete tobonga po ete ntango ke relation na yo ekozala malamu soki okomi juste wana oyo nzambe azoluka. Bible elobi na ngai ete bapriere na nzambe akokoma attentif na bapriere na yo ndeko na ngai. Ses oreilles seront attentives à tes prières. Mais soki ozali moto osalaka mabe yaya le Seigneur est contre ceux qui font le mal. La Bible, 1 Pierre chapitre 3 verset 12, que les yeux de l'Éternel, les yeux du Seigneur sont sur les justes
et ses oreilles sont attentives à les prières. Donc, ceux qui ont dit, les oreilles de l'Éternel ne sont pas attentives à tes prières. Yango Luka Obongisa, Yango Makambo Bazote, Bisote na Baglise, Yango, Tokotaka na Baglise, Tango Komi Moto, Boya Duki Moto Ana, Ezo Pelate, Eko Pelapete, Eko Pelate, Yomo Panzi, Yomo Ozo Bundati Lelo, Alléluia, Motema Babeti Lelo, Yaya, Yango de, ba prière na yo, mais la face du Seigneur est contre ceux qui font le mal. La face du Seigneur est contre. La contre. Donc, place yo muto sala masumu bo eh. Ozo bondela, zamba pesi yo mukono. Tant ozo multiplier ba prière, zamba le wike na zo yo akutu te na zo yo kate. Eh de konanga. Yango moko na moko tant na zo ba bongo yo de banda kotika motema na yo Seigneur bogisanga. Seigneur nakoma motema wana oyo zo lukawana. Cher Saint-Esprit, Sunganga et Nanga et Moko, Naoko Kate, ah, nazo pesa l'explication, mais yo de ozo bondela, bondela pona yo, pour ce que communant nous na niveau haute, ma prière na yo, zamba aux l'attentivité, na ma prière na yo. Merci Seigneur pour cette parole. Alléluia, ensemble tata, alléluia. Alléluia, si quelqu'un en effet veut aimer la vie, nani oyalingi vie, ya olingi vie na pokwa lelo, olingi te omona makamona échanger, olingi ola ta voile, olingi omona ba compte na yo en banque échanger, olingi vivre exploit ensemble, tika lokuta, bongisa lolemo na yo, tika kosala mabe, sala malamu, luka kimia na mutu nyonso, landela yango, yango de mission ensemble et kozala likolo na yo au nom de Jésus. Maintenant koki kosi sate ki te osanketo agressé ba oyo nyonso bazali kobundisa biso au nom de Jésus. Moto ensemble na oyo nyonso ayebili kambo nanga yaya bondela moto ensemble na bandoki nyonso ya famille au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Na bisika nyonso kangama moto ensemble tata. Moto ensemble tata. Tozomele la moto, tozomele la marteau ensemble. Alléluia, Zambé tata. C'est la prière agressive du soir. Tokoki kola la te. Sanke to bundi sabango. Yaya bandoki bakoki kotika la nakimia atamukete. Atajur mon côté otike la bango. Zela. Na monde nous c'est ténèbres. Le Seigneur nous a dit que je vous donne le pouvoir. Et il nous a déjà donné le pouvoir. Alléluia, sur les serpents, sur les scorpions, sur toutes les puissances de ténèbres. Yaya, banda konyata, banyoka nyonso, oyo kota katina bomo na yo, ba vene nyonso bacha katina vina yo, ba poison nyonso ezalika, nyata na pokwa lelo, écrasé, ezali ba échec, ezali ba malédiction, nyata yango, nyata, ba vene yango yango de somona ke liba lezo yate, nyata, vene wana ya seliba, nyata yango, écrasé yango. Luc chapitre 10, verset 19. Dieu vous est donné. Ainsi a péché biso. Alléluia. Ba fene nyonso ezali kati na vie na yo. Ba échec na ba échec. Ba malchance na ba malchance. Ba malédiction na ba malédiction. Ba envoûtement. Nyata ba envoûtement nyonso. Nyata yango na pokwa lelo. Nyata ba envoûtement. Nyata yango na kombo la Yesu Christo. Alléluia. Nyata ba blocage. Écrasé yango. Au nom puissant de Jésus. Et pas blocage, pas blocage. Vous demandez que vous allez avancer, vous allez avancer, et yata yango, écraser yango, na kombo na Yesu, moto la Zambé, et tumba nyonso. N'est-il pas écrit que le Fils de Dieu a apparu afin de détruire les œuvres du diable? Moto la Zambé, na pédissi moto, na déclaré moto, na prophétisé moto. Et tout le monde est venu sur le diable. On ne sait qu'un ribobo est nanga. On ne sait d'aller comme du sabana nanga. On ne sait comme du salibana nanga. On ne sait comme du ministère nanga. Moto. Alubaki na Ezekiel que loba ke moto. Loba moto. Prophétiser moto et tout mamatiti nyonso ya mubeso pe ya kokauka. On ne sait d'aller katina bomo rayo. Moto na Nzambe. Moto na Nzambe. Bele la moto. Et pela la.
quartier général ya sorcellerie ya famille na yo, na balabala oyo na pelisi moto, na ndako oyo na pelisi moto, na immeuble oyo na pelisi moto etumba nyonso ya diable. Alléluia. Le Fils de Dieu apparu afin de détruire les œuvres du diable na nzela na yo. Yo nde opelisa moto, oyo nyonso ekanga bomoi na yo, oyo nyonso ezali kobloke bomoi na yo, esika na moto. Au nom de Jésus, marteau ensemble, tozobelela sasa epi marteau ensemble. Balia nyonso ekangi yo ndeko na nga, liye nyonso ya kufa, ya pauvreté, ya misère, ya souffrance, liye nyonso brise, brise, brise. Balia nyonso ekangi bana na yo, lambe tata, balia ya famille na nga, balia ya famille ya mama na bango, elanda bana na nga ite, na brise, na brise, na brise, na brise. Bien-aimé dans le Seigneur, tozo pikola. Basemence nyonso ya kanza oyo ezali kati na bomoi na biso, kati na bana, kati na bandako na biso, kati na makambo na biso, pikola yango au nom de Jésus. Et la Bible me dit que semence nyonso oyo tata aloni te, toko piko ekozala déraciner, déraciner basemence nyonso ya sorcellerie, ya pauvreté, ya célibat, basemence nyonso oyo Mungu na alona kati na vie na yo. Alléluia, kati na bana, kati na couple na yo, alléluia, kati na finance na yo, alléluia, to pikoli yango, au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus, alléluia, bien-aimé toko bana de la kakaboy, et banda kuna biso moto epela boy ndeko na ngai, moto epela, alléluia, to pelisi moto na banda kuna biso, tango wana tozaki ba fainéant, tango wana eleki, yango tozo pelisa moto kotumba ba insomnie, yaya tala ba msusu, azokoka kolala te, ndeko na nga, haleluya, ndeko na nga, bakoshemar etumbama ezika, banzela nyonso bafemme de nuit bazali koyela, moto, haleluya, bamari de nuit bazali koyela nzela nini, pelisa moto na nzela wana, au nom puissant de Jésus, haleluya, gloire na Nzambe monana, napokwa lelo, bien-aimé tovandi kotika, butu na biso na maboko na Nzambe, Père de gloire, butu oyo na maboko na yo, kimia na yo Nzambe, papa bundela biso bitumba nyonso butu, haleluya, Nzambe na nguya, mimonisa, haleluya, Nzambe tata, qu'aucun malheur ne nous arrive cette nuit, Seigneur, gloire na yo Seigneur, ezala likolo na biso, batela biso Nzambe tata, tindela biso protection céleste, tindela biso sécurité ya likolo, haleluya, o sécuriser biso, o sécuriser ba demeure na biso, au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia, érige un mur de rein, alléluia, infranchissable, au temps ba démo ba kwe bandoki baya, bazika, batutana, au nom puissant de Jésus. Alléluia, bouclier à foi, et protéger biso contre la traîne soit enflammée ya munguna, au nom puissant de Jésus. Alléluia, Nzambe tata, kimia na yo Nzambe makila yesu de la couverture ya moko na moko, mupanga na yo na porte ya moko na moko, obeti maboko mupanga, et se multiplier au nom de Jésus. Contre bayini na biso, oyo so komeka, mupanga Nzambe ezala sans pitié contre oyo so koya prete ameka yo. Pongi ya kimia na kombo na Yesu. Pongi ya kimia sans femme de nuit, sans mari de nuit. Pongi ya kimia sans cauchemar, sans sursauter na pongi. Au nom de Jésus, ezala pona biso, ezala pona bana na biso. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Que les yeux de l'Éternel qui parcourent toute la terre te localisent ce soir. Alléluia, toi et tes enfants. Au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Que le Seigneur de Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Seigneur fasse élire sa face sur vous et qu'il vous accorde la grâce en abondance. Que le Seigneur tourne les regards vers vous. Qu'il vous donne la paix. Qu'il vous donne la joie de vivre. Après sa vie, une vie et toruti koyoka. Namaloba ensemble été. Alléluia. Nani alingi vie. Il est venu nous donner la vie et la vie en abondance. Oyamba l'abondance au nom de Jésus. Alléluia. Abondance à Jésus et là dans tous les domaines de ta vie. Au nom puissant de Jésus.
Alléluia. Et toi qui étais prêt, tout dans le jour, et ton la paix, la tête haute, bala na kombo na Yesu. Qui n'a jamais accompagné yo. Alléluia. La ta voile na kombo na Yesu. Bika na maladie wana. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Nous avons ainsi prié. Amen, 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 bien-aimés. Acclamons le Seigneur. Il est là. Il est avec nous ce soir. Il ne nous abandonnera jamais. Il ne nous délaissera jamais. Il sera avec nous jusqu'à la fin du monde. Nani oyo alingi vi. Nani oyo alingi ete bomo nae. Ezala kitoko. Lolemo na yo ndekolanga. Salaka bolamu. Lolemo koko sate. Kima masumu, kima mabe. Luka kimia na mutinyoso. Wadande. Mabondeli na yo. Zamba kozala très attentif na ba prière na yo. Mais ceux qui ont allé à Muto, Panzaka Muto à Mubulu, Zamba Pessi au Mukongo. Mais nous avons posté na Kamba Batu, ok, Zamba Pessa Mukongo, non. Baluka, change, ma soeur. Change, mon frère. Bon, pambolama. Répéna pambolama. Au nom puissant de Jésus. Nana, Posana Kamba, tétite, impolite, bateau, lingi koyokate, changez. Tina o Seigneur a ti de ngai et pas na yangwana. Pourquoi nous sommes allés à Dekonangai? La prière agressive du soir, Kozangate, Nangonga, 21h, heure à Bruxelles, heure à Paris, Kozangate, Yaya, Kozangate, mais Yamukola Misatu, Ezaka Pona Banana Biso, Kozangate, Mukolo Nyoso Misatu, afin que Toya Tobon de la Pona Banana Biso, pour être tout le monde a vie meilleure, ya Banana Biso, Ndekolanga. Yangonde, mercredi, ya suka ya sanza, wanande tozaka na jeune na biso, geneti na ngonga 18h, 21h, tokutani biso nyoso, et tout le monde de la pona bana, but na biso ezali tout le monde a avenir meilleur, ya bana na biso. Tongo nyoso ya kozanga te, yaka na mystère ya tongo, na tongo de place tokosaka ba CV na biso epai na nzambe, yaka oye kola oye bandenge ni bakosaka CV epai na nzambe. Mais nazo mona bino na tongo te boya ndekonanga boya na tongo ndekonanga yaka du lundi au vendredi yaka ete okota na mystère ya tongo mais mystère ya tongo ya samedi na dimanche izaka tobandaka na ngonga 5h30 à 6h mais nambula auto changer lobi ete dernier samedi ya moi nyonso tozala na ve na biso olie ya 5h30 tokobandana na 5h juste, de 5h à 6h. Tous les dimanches, de 17h, yaka na ba enseignement biblique ezali koleka na chaîne na biso yaka de konanga. Bible le dit que la foi vient de ce qu'on entend, vient de la parole de Christ. Foi et yaka na prière, foi et yaka na église, mais na maloba ensemble. Yabonde yaka oyekola okola. Tango kokola, le Seigneur a confié ma grande responsabilité. Bien-aimé dans le Seigneur, ceux qui n'ont pas s'abonné à nous, s'abonner à nous dékonanga, on a contribué dans musala otala, clochette moko ezaliwana, ceux qui ont cliqué dessus et kozala été et kobanda kola kisayo, tamonya soke non, élément yasika et koti en ligne dékonanga. Beau partager. Na ba réseaux sociaux na bino ozikaka vidéo moko o partager ba ninga na nyonso bakobanda komona yabonde bénédiction susu e utaka epai na nzambe soki osale lié yabonde okomona ete akopambola yo ndekonanga na se awa ndeko okuta ba coordonnées na biso nyonso pe okokuta pe numéro de compte bancaire pour un soutien financier na yo pour na œuvre nzambe tango ozali kosala ozosala yango pour na nzambe akobosa na yo te ndekolanga numéro de compte ezali PayPal pe ezali bon partager ndekolanga bon partager afin que musala oyo ekende boso tanto komi na suka to kutani susu Mokolo alobi dans une autre prière agressive du soir
Au nom de Jésus. Butu malamu na mutu nyonso. Amen, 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 amen.